Tu dois savoir que eza c'est une maladie, c'est une folie, eza mbindo, si je peux le dire, biloko ya soni, puisque ça ne valorise pas la femme. Mama Tifani moko bakoma kobenga yango phénomène buka lelo, lamba lelo. Osoyoka yango, donc ozwi fille na 10 heures. Melako mafuta, apesaka mbongo, il faut que tu donnes ton corps. Moi aujourd'hui, j'ai été victime, maman. Abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. David Nazamba ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki ye mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien, lipamboli oyo emonanaka te mpe mimamaka nte elobi kolapie mapapu, asopi mafuta, tokokisi ena elongo na Nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Louez le Seigneur car il est digne de louange et d'adoration. Bien-aimé dans le Seigneur, le ciel est grandement ouvert en Belgique. Le 3 mars 2018, na mboka ya Belgique, na ville Molenbeek, salle V. Un grand concert gospel. Mama est avec la servante de Dieu, Mama Alphonsine Djibou. Tozanga te, boya ebele vraiment mpona koadorer, mpona kosanjola, mpona kobinela Nzambe oyo abongi na lokumu, à partir ya 16h à 22h. Et pour tout contact, appelez-nous au numéro 446 619 20 78. Bienvenue à tous. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Et cela dépendra de l'heure à laquelle vous allez me recevoir dans vos maisons. Et pour tous les enfants de Dieu, je dis shalom, shalom, shalom. Laisse que la paix du Christ continue à habiter abondamment dans vos maisons. C'est encore une fois la vôtre, votre maman que vous aimez bien, Maram Piamé, qui est devant vos écrans dans cette émission Mozindo ya Motema, une émission autour de laquelle je reçois pour vous les hommes mariés, les célibataires, les veuves, c'est-à-dire toute catégorie de personnes. Et j'ai encore une fois le réel plaisir de recevoir pour vous des jeunes que vous aurez l'occasion d'entendre leur voix et de voir leur visage tout au long de cette émission. Mais avant que vous ne puissiez les voir, j'aimerais d'abord au plus aller à la technique, demander un élément, et puis on se retrouve tout juste après. Motema ezalaka se moko, bapesaka na moto yo olingi. Ngai na ndima napesa na Masiya, po ezali kita moko kati ya motema, ezali ya moto ya oyo moto ekoki kopesa na bonzambe na yo. Nalangwe bolingo na yo elobisi ngai oyo ozali mpo na ngai. Natali solo ya bato te, kasi monene na yo, Masiya. Merci, naza na koliki ete loyembo oyo esepelisi bino nyonso oyo bolingaka biso, oyo bolandaka biso, baabone na biso nyonso. Mais kala mingi te nazo informe bino banzembo wana bobanda soki koyoka yango te parce que ezozwa remplaçant. C'est pour dire que moto ayembaki yango à la personne mama Tiffany Mokwa, kaka nde boyebele na bacasquette ebele ebele, moyembi, moteyi, présentatrice, nyonso. Donc aza na studio, kala mingi te bokosavoure susu deuxième album. Bongo sans plus tarder, nazokende kopesa bango nanu mbote yambo tokota na lisolo na biso ya lelo. Bonjour la servante de Dieu. Bonjour maman Mariam Biome. Comment ça va? Tout est grâce. Wana azalaki na gauche na ngai, na droite na ngai na baluki epa wa ngai confrère Larsen Mulowai, nalobi bonjour. Bonjour collègue. Comment ça va? Ça va bien. Esala so ndenge nini mama Mariam Yamba lelo na plateau ya Mozindo ya Motema? Oyoki te ke na bandi mbala moko collègue, puisque je me rends compte que toza donc d'abord tobandi d'abord de vue baneti na bi, mais toza déjà ba collègue no ophtalmologue moko. Et de deux, je suis très ému d'être invité par vous maman na émission ya Mozindo ya Motema. Nayebi ke tokomeka un peu kobunda de donner ce qu'on a toujours reçu. Tokosomikinya makanisi ndenge mama Tiffany ati koloba. Ok, mais bien aimé, moi information tozopesa bino parce que biso na bino ezalaka likambo ya famille wa bino ndeko nde note koloba na ebandeli aza na studio, aza kobongisa, aza na bapréparatif. Mama Tiffany Mokwa, un mot mpona album ezoya kala mingi, eza en gestation. À l'album Le Trône. Le Trône, oui. Bana Nzambe batia na baprière, tu vois, leur tosanganaka mpo tosala eloko moko mpona lokumu ya Nkolo. Monguna déjà mpe ayebaka déjà ye mpe akoti na mwa bapréparatif na ye, mais nayebi ke toyaka balongi parce que la Bible nous dit: nous combattons dans la victoire, mais pas pour la victoire, parce que Jésus-Christ a vaincu sur la croix 2000 ans passés. Je demanderai aux enfants de Dieu d'être en communion avec nous dans la prière et à kotia biso na mabondeli pour l'album oyo napesi kombo nango déjà. Donc eza oyo bainspiré biso, mais cela nous a inspiré, mais déjà napesi bango kombo ya album ezali Les Trônes. Donc là ozobondela, yebisa Nzambe Le Trône. Na lingala ngwende. Ngwende, voilà, ngwende lokola papa na biso ya yofandi na kiti ya bokonzi, frère Atoms, voilà, papa Atoms. Donc ya ezalaki titre ya nzembo, mais totia yango kaka na français, Le Trône. Le Trône, pourquoi? Je pense que lorsque boyambanga na émission ya musique, tokolobela pourquoi tolobeli Le Trône. Eza album moko tosali featuring na papa Henri, nasali featuring na ndeko na ngai Billy. Donc nayebi ke bana Nzambe baosepela, mais basoutien ezali ebele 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 ebele. Bondela mpona yango, tokozela mpe bamessage oyo Nkolo akopesa par rapport ya album wana, parce que naondimi ete Nzambe atalisamaka na bamanière ebele, akolobela mpe ndeko, akolobela mpe yo akokolo. Donc tozozela yango, boprie mingi mpona album oyo Le Trône. Merci maman Tiffany Moka, bien aimé. Parce que maman Mariam na te, la gloire de la deuxième maison sera plus forte que celle de la première maison. Donc tozalaki na de zéro à héros. Tomoni ke Nzambe auti na biso de zéro, amemi biso na France, amemi biso na Belgique sans que tokota Belgique. Donc cette fois-ci toyebisi tokoti sikoyo na trône. Donc ça sera vraiment plus forte que celle de la première, je le crois de tout cœur, parce que tokosimba trône na Nzambe. Vraiment, ça vaut la peine. Bongo bien aimé, tika na yebisa bino ngo nasi nazoli bakoya kolanda nanu maquette nango. Eza danger. Le Trône eza somo. En tout cas toza na soutien, toza na bosenga na bino, bobondela mpona yango. Soutien kaka mabondeli te, mpona baclip ebima, mpo bamixage esalema, mpo bozwa son ya kitoko, esengeli misolo. Soki Molimo Santo akotouche yo, kohésite te kokomela biso bie kotini ndenge omesana kaka kosala oyo omesana kosala biso bolamu. Banimero eza affiché na baa baécran. Toza na mposa ya soutien matériel mpe financière mpo mosala oyo ekende ntina suka. Bongo mama ya biso ya likambo ya lelo, bien aimé, tozolobela si phénomène oyo biso lokola bapalanganisi sango tokokanga motema te, compte tenu ya makambo toza kovivre actuellement na mboka na biso ya Congo. Tozolobela lelo sur le phénomène oyo mama Tiffany Moko ya ndeko na nga Larsen, une fois soki mwana mwasi abali, soki esaleke azomela, bana bazoya te, bakomi kotaxe baboti na kindoki, baboti nde baza kokanga kobota ya bana. Toza na deux volets na émission na biso ya lelo. Wana eza volet liboso. Volet mibale ezali ete bana basi, soki une fois basali relation na bana mibali, bana mibali bakomi kopesa bango bacondition. Yambo ete apesa misolo ya dot, il faut d'abord aconnaître ye na nzela ya mwasi na mobali. Wana nde tokodéveloppe na. Après midi ya mama Tiffany moko ya deux thèmes oyo, c'est-à-dire thème ya monene na sous thème ya moke, esali yo ndenge nini? Merci maman Mariam, je pense que toko bana nzambe bazala déçu te parce que moi je suis une jeune fille maman, donc jeune maman. Parce que moto asimbi mondoki batunaka âge na ye te. Oui, et puis en plus sous thème eza vraiment bien makasi, tous les deux thèmes eza bathème d'actualité, eza na kati ya actualité. Tokomeka kosomikinya makanisi na biso na ndeko Larsen. Ndenge ndeko Larsen amesango bakosombikinya yo mpe lingala yango ya makasi, ozwi yango wapi? Yo ko mongala te, ndeko Larsen? Nali mongala te, mais ezali monoko na biso ya mboka. Merci beaucoup ndeko Larsen. Tobani mama Tifani moko aza na gauche na ngai. Bana basi, bajeune marié, bakomi kotaxe baparents d'être à la base ya kozanga kobotama mingimingi. Elenge mwasi oyo aza kati na libala akokosala 4 5 6 mona bazoya te, tata mwasi akomi ndoki, noko mingimingi bamonelaka nde banoko na batata mwasi bakoko bayaka pene na troisième position. Mama Tifani moko, e phénomène wana eza dû à quoi? Merci mama Mariam. Ndenge olobi, ozongisi bakoko na mwa nsima, mais na bambulu ezalaki mwa liboso euti oleka, ezalaki mingimingi bakoko. Moto nyonso to aza na suki ya pembe, babengaka ye, babandaki kobengi ndoki. Moi kasi moto akomi kaka na suki ya pembe, koko wana na veni azalaka ndoki mpo aza na suki ya pembe. Alors tellement modernisation mpe ekoti nango, au moins mpe moto akomi ne mokolo te, mais atie suki ya pembe, tout ça, tout ça, balongoli contexte ya suki ya pembe po ezosimba lisusu te, ekomi batata mwasi na bamama leki bandoki. Alors baphénomène wana euti beaucoup plus wapi? Euti beaucoup plus na baéglise na biso oyo tobengi lelo baéglise de réveil, parce que okomona na baéglise de réveil, nayebaka te so ezalaka série ya baépoque to Nzambe adispatcha yango, akabola yango temps par temps. Ezalaki na temps moko ezalaki bana bandoki, comprendre, bana bandoki, bana bandoki, bana bandoki, bana bandoki. Nayebi te soki batimbeli bango, bachange, balongoli bana bandoki, ekomi sikoyo bamama leki na batata. Ndenge ozobatla obali, ozobota te, wana eza tata mwasi na yo, eza mama leki na yo, eza noko na yo moto aza kosala yango. Donc nos églises esuscité un peu bamakambo ya malamu ebele, esuscité mpe bamakambo mabe ebele, parce que là où il y a le bon, il y a aussi le mal, donc il y a aussi le mauvais. Donc na contexte wana nakoloba, mama Mariam, je le dirai au cours de cette émission na deux parties, partie positif na yango, partie négative. Alors si je lis bien la Bible, Nkolo azoyebisa Gédéon: renverse les autels de tes parents. Lorsque nous parlons de parents, nous voyons la famille. Donc il y a ba grand-mère, il y a ba tante, il y a ba oncle. Ezali ba autel oyo totika ezala zala zala, oyo déjà biso ba jeune maman to ba jeune sœur toyo kokuta yango to mpe baye. Baparent basalaka, ekiti ekiti, eye kokweya. Alors Nzambe ayebisi Gédéon: renverse les autels, l'autel de tes parents. Mais ayebisi ye te ke accuse, fundaka bango. Donc koaccuser kutu, c'est un peu bien. Donc kanga bato bandoki, non, alobi yo renverser, parce que baautel ezala déjà, vouloir ou pas, maman, eza na baautel. Kindoki, c'est quoi, maman Mariam? Tu sais parfois que toza sans moko na tata mwasi na nga na mama leki na nga, makambo ne asala oyo asala ya mabe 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 mabe. Par exemple, oza na noko moko boye abandi kozwa bana bato, azolongolisaka bango bazemi, tout ça, tout ça, tout ça, tout ça, tout ça. Toza nde makila moko, ezokita, ezoya, bafille ya bato le baolela. Par exemple: ah, yo osali nga bo, otiki ngai malamu, yo oza na bana te. Loko olobaki yo oza na bana te, elingi koloba te ka bana ye moko abimisi na libumu na ye, aa na banièce, aa na famille élargie. Ezali ntango bafille wana ya salasala mabe baleli, donc d'office ezoya mpe pa banièce na ye, ezoya mpe pa baneveu na ye, ezokweya. Alors Bible eyebisi susu ngai ke Nzambe ayebisi Abraham: bima, bima na nini, na ndako oyo, na ndako ya baparent na yo. Voilà. Alors ayebisi ete ke bandako accusé, le Seigneur déjà amoneli mabe, ayebisi esani: sorte seulement dans le calme. Alors mama Mariam, moi je pense na vie na ngai, position malamu ya jeune to mwana ya Nzambe ou mwana Nzambe ou mwana Nzambe te. Ntango akutani na likama ko azobala to azobota te, to mpe azobala te, bavandaka kaka bango nyonso. Ya des familles, mama Marie, bato babalaka te, bavandaka wana. La meilleure des choses, c'est que il faut d'abord regarder ça, la rétrospection ya bisika outi to bisika otamboleli. Mama Mariam, tokofungola yango okori ya biso. Tokofungola, ndeko Larsen. Merci beaucoup, Maman Mariam. Un commentaire sur ce que Maman Tiffany vient de dire. S'il faut faire un commentaire par rapport à Maman Tiffany alobi, na la place alobi, il ne faut pas vraiment beaucoup plus qu'on condamner. Moi, je dirais, il ne faut pas trop condamner. Et aussi, taxer les gens de tous les maux, je ne trouve pas que c'est trop, c'est pas rationnel. Tango, Maman pesi exemple alobi, tango Abraham alongwe na ndako ya Tera qui était son père. Bayebisi ye quitte la maison de ton père. Pour quitter, il n'est pas dit que quand tu quittes, il faut taxer les gens de tous les maux. Bible est claire elobi, il n'y a pas donc de condamnation pour ceux qui sont en Christ. Si moi je crains Dieu, il n'est pas dit que ceux qui na bali, il faut na bota. Non, peut-être c'est normal que na boti na nga te. Il n'est pas dit que je taxe ba tata moi si baboye baboye. Non, moi je trouve que ce sont des préjugés qu'on a toujours eu inutilement face à nos parents, puisque si je connais Christ, natamboli na kobanga Nzambe. Nzambe moko apesaki bilaka alobi multipliez-vous. C'est-à-dire ceux qui na bali, je suis sûr que na kobota. S'il arrive que na boti te, je ne peux pas vraiment prêter des intentions sur mes arrière-parents, encore moins ba oncle, ainsi de suite. Non, je ne peux pas le faire. Ndeko Larsen, na kati oyo te toza ba-Africain. Mais au phénomène de sorcellerie, tu reconnais quand même qu'ils sont en Afrique. Bien sûr, maman n'a Mais pourquoi pas moi ça dans la Bible dit que dans ta maison, il n'y aura point de femme stérile, ni celle qui avortera. Maman, Qu'est-ce vous que tu savez fais par que là? chacun a sa façon d'être. Organisme na ngai, na organisme moi si songolo et cause là ça ne marche pas que cette femme là abala abota, pardon. Tobali, mais ce qui aboti te, il n'est pas dit que c'est Dieu qui a fait qu'abota te ou bien ba tantine na ye to ba famille na ye, non. Eza ba préjugé, eza une mauvaise manière de concevoir les choses et Dieu ne sera pas content de ça. C'est Dieu qui donne les enfants, ce n'est pas ma tante, ce n'est pas ma grand-mère. C'est-à-dire s'il arrive aujourd'hui qu'il y a une botité, et il n'est pas dit qu'il y a une botité, puisqu'il y a une botité. Mais s'il arrive qu'il y a une botité, je vais plaider à Dieu, je vais pleurer à Dieu. Et non pas pour prêter ma intention sur ma tante. Et Dieu ne va pas se glorifier dans ça. Ce sont des sentiments. Ok, ndeko Larsen, tokozonga mama Tiffany moko ote koloba na suka esengeli elenge mwasi ame kosala introspection, comme on dit, atala le passé na ye, qu'est-ce qui s'est passé? C'est ça que tu viens de dire, non? Lolenge na kosala introspection yango. Merci. Avant na koma wana na joindre nano eloko moko papa Larsen alobi. Omoni na question tunaki ye. Omoni mama Mariam, makambo totanga na Bible eza makambo esalema. Donc soki esalemaki na temps wana, ekosalema mpe na temps na biso. Nzambe alobi ke na Israele ekomba ozala te, monzemba mpe ozala te, mais tomona baekomba na Bible, tomona baekomba bazala, bato babota te, mais Nzambe ayopesa bana après. Après. Donc ezali une manière ya koloba ke soki ozotanga Bible eke makambo yango ezosalema te na temps na biso, au moins neti a Bible oyo ezaka makambo bakomaka. Alors faut tovivre mpe makambo basala nini oyo ekomama, tovivre yango ya nini en live. C'était juste en passant pour dire que Nzambe Yesu azotuna bayekola, Yesu bazotuna, balobi est ce que eloko ekomeli ye eza mpo asalaki lisumu to nini? To baboti na ye. To baboti na ye basalaki mabe. Alobi te, eza mpo nkembo ya Nzambe esa nini etali. Yana bato mosusu okoti na ndako ya libala, ozobota te, obala te, eza nango te que mpo ezala. Moi je parle pas seulement de chrétiens, mais il y a aussi des païens qui nous regardent en ce moment, qui peuvent nous regarder, bazo kokwea na likambo ya boye, abota te, abala, tout ça, to mpe abalaka te. Elingi koloba te ke bakoko na yo to batanti na yo moto basali boye, mais parfois ezali mpo nkembo ya Nzambe esa nini etalisama. Ya des gens mpo na kaka kozanga bana, akeluka Nzambe. Nzambe apermettre ke ayebi moto aza teti, moto abuta na bamvia baambiance, bon, napesi ye libala, mais nayebi ke acontinue na baloyenge oyo akangi mabota mpo asani aluka ye. Ntango aluki ye na profondeur, akoti na makambo ya Nzambe, donc eza nkembo ya Nzambe etalisama. Nzambe asani aye opesi ye mwana, mais ase retrouve nani amoureuse de Jésus Christ, akangami mpe na makambo ya Nzambe. Tu vois baplan ya Nzambe asalaka. Il faut toétudier derrière cas, il faut toyeba esprit nini ezali wana, c'est l'esprit de Dieu ou bien c'est l'esprit du diable. Alors oui. Comme on dit, derrière chaque chose, il y a tout un esprit. Esprit evandi wana. Naye sikoyo mpona question otuni ngai ya likambo. Vous savez, nous les jeunes, parfois nous oublions si vite. Mais nous sommes toujours prêts à tout faire. Mais la Bible nous dit que tout m'est permis, mais tout n'est pas utile. Tozalaka presse kosala makambo nyonso tout. Tu es jeune, okomona jeune déjà salongola 10 zemi, 15 zemi, tout ça, tout ça. Eza bamakambo oyo ozokoma. Papa na ngai ayebisaki ngai boye na koko na ngai, biso tokola mpe bakoko. Papa na ngai ayebisaki ngai, alobaki na ngai ke mai eninganaka pamba te. Ayebisaki ngai mai eninganaka pamba te. Soki mai eningani, seke osimbi yango, soit babwakela yango eloko moko na mosika. Makambo ozovivre lelo eningani pamba te, ekombana eye pamba te. Yango wana esengeli asala atala nsima. Tala nsima. Même baprofane bayebisa bango mpo tala nsima. Baprofane bayebisi bango tala nsima nanu, kotalaka liboso liboso te. Bo makambo oyo ota papa na ngai ayebisi nga: la vie n'a pas de brillant. Il me disait toujours ça: Fanny, la vie n'a pas de brillant. Que nakomi, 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 namoni e natie rature na effacer oyo ebandi koeffacer bino naobandela esu kokoma. Non, dans la vie, tout ce que tu écris etikali bongo. Okoya kobandela yango te ke natie rature na effacer nanu, na kobandela kokoma nsima. Donc baacte nyonso tozosala lelo, toyeba ke tozokoma na avenir, okoma na vie na yo. Atoyepa na Yesu, oui, mais yeba yango. Quand même la Bible nous dit que il y a plus de condamnation pour ceux qui sont à Jésus-Christ. Oui, bien sûr, il y a plus de condamnation, mais baacte oyo osalaki wana, soki osubir yango te, bana na yo bakosala nini? Bakosubir. Soit yo moko mpe osala nini? Okomona bilembo. Voilà pourquoi la Bible nous dit que Jacob abundi butu butu, atako babika alongi, mais eloko nini etikalaki? Côte moko esali nini? Ebukanaki. Ezolakisaka abundaki. Makambo oyo osali bojeunesse, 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 avo okota na ndako ya libala. Leko okota na ndako ya libala, omona mwana te, yebake obundaki kolongola bazemi, obundaki na bavia masanga, obundaki na makambo ya lolenge na lolenge ya mabe, ya mabe mabe. Okosubir yango d'une manière ou d'une autre. Alors toye na côté ya kindoki, ndenge baotakise batata mwasi na bamama leki na baoncle bandoki. Ma grand-mère ayebisa nga nini? Alobi na ngai kindoki eza nini? Eza te katangisi nga kindoki. Abiti: Fani, kindoki eza nini? Ezali eloko oyo etelemi, soki osimbi yango te, oningana te. Kindoki etelemaka wana. Cela veut dire quoi? Que soki otiki baporte te ya kofungwama, ndoki osala nini? Akota na ye te. Ata oza payen, ata oza chrétien, ata oyebi Yesu, ata oyebi Yesu te, soki ofongoli baporte te, ndoki akota te. Mais soki otelema na batata mwasi wana bandoki, na banoko wana bandoki, bayaka kokota mpo balonga bomoi ya jeune fille to jeune sœur, babebisa avenir na ye to esengo na ye. Parce que moto aza na ndako ya libala aza na esengo, mais babebisa esengo eza nini? Motu ye moko asala nini? Afongoli baporte d'entrée. Oke longola bazemi, oke misalela bacuretage, oke kosala banini. Maintenant, demande-toi qu'est-ce que tu veux. Bacuretage osali en face ya sorcellerie, sorcellerie esala nini? C'est un peu ça, maman Mariam. Ok, ndeko Larsen, tu peux ajouter quelque chose sur maman Tiffany? En tout cas, pour aller plus rapidement na but par rapport à ce que maman a dit, Anne, tant que là, une idée m'arrive. Je me dis, mais Anne avait aussi ses arrière-parents. Anne azalaki na batantine na ye. Mais Anne n'a pas pris le temps de se distraire pour penser à ses parents, oh papa na ngai, maman na ngai. Anne commença à implorer Dieu, elle demandait Dieu. C'est-à-dire, son problème c'était avec Dieu, ce n'était pas avec les parents. Vous voyez. Maman Tiffany a le dit bien. Elle a dit, tout ce que nous faisons aujourd'hui, lobi ekoya. Pour rattraper. Vous pouvez vous rendre compte que David, l'homme selon le cœur de Dieu. Nzambe ye moko, aussi mon histoire moko, en tout cas, et l'homme moko elekelaka ngai, je me dis, Dieu témoignait pour un homme sur cette terre. Alobi, David, l'homme selon mon cœur. Quelle que soit ma bêtise David asala, Dieu l'a dit que tu, en tout cas, il était selon le cœur de Dieu. Mais au finish, il a récolté ce qu'il a eu à faire sur la terre. Vous voyez, David a récupéré. C'est-à-dire aujourd'hui, tant on doit vivre, je suis jeune, je dois vivre, je dois passer, donc marquer ma génération, vivre dans ma génération avec assiduité, afin que lobi na nga ezala bien. Maman, ndenge toza boye. J'ai été né dans une famille. Si ba parents na nga balakisa nga Yesu te, bango basalaka mabe na bango, il y aura des choses qui vont revenir et kozongela ngai na mabe na bango basala, puisque c'est une responsabilité. Tel que je suis là, je suis jeune aujourd'hui. Soki na vivre bien, na bangi Nzambe, c'est-à-dire tout ce que je fais, nazo préparer bana na ngai, nazo préparer bakoko na ngai. C'est-à-dire oyo nyonso nakosala lelo, même si je meurs aujourd'hui, mais oyo nyonso ngai nasala, mes enfants vont récupérer ça, bakovivre yango. Pour ce, moi, je serai vraiment trop clair et bref pour dire: to vivre na kobanga Nzambe avec fidélité pendant qu'il fait encore jour, puisque une fois Christ ce qui aye, nous serons tous perdus et personne ne va récupérer ce qu'il a déjà perdu. Donc c'est tout ce que je pouvais dire pour ne pas élastiquer makambo ezala ebele. Mama Tifani, moko nazongeli oti koloba awa kala mingi te, kindoki eza ndenge koko expliquaki yo, evandi wana, soki ye moko ofungoli porte te, mabe ekokoma te. Mais ya de cela azoprémédité kaka, ata soki ofungolaki no porte, mama Tifani moko akoluka kaka anuire yo. Peut-être epa na ye bana ne babala te, bana na ye batanga te, bana babonga te. Jour et nuit azovanda kaka komodi, koloba kaka mabe mpo na bana baninga. Mama Tifani, qu'est-ce que tu Wana peux dire? Bamama leki. Oui, bamembre ya famille. Oui, yango nalobi ke kindoki eza kopumbwe te, mama Mariam. Kindoki eza kopumbwe kaka te. Dis-toi un peu que mokili oyo tofandi esalama na maloba. Nzambe asala mokili. Tu sais, mama Mariam, il y a beaucoup de choses na expliquer bato. Il y a biloko ebele. Voilà pourquoi la Bible dit que mon peuple périt faute de connaissance. Alors biloko biso toboya koyeba eza nini? Boyebi. Boyebi wana sikoyo, bana ya mokili oyo, les enfants du diable, nde bakino baloba, batimbela yango, bacomprendre yango ke mokili esalema na maloba. Donc nga mpe nakosa nini? Nakoloba likambo mpe esa nini? Ekoma. Je ne sais pas si tu comprends, mama Marie. Ekokoma yango. Ozomona tata mwasi aza ne ndoki te. Yango nazotala batata mwasi, nga mpe naa tata mwasi, mama Marie mpe tata mwasi, yo mpe oza Na noko. Noko. Voilà, donc Jopsi kuna aza noko, na noko. Alain Kiakala. Alain Kiakala mpe noko. Donc banoko baza ebele. Bayoka ngai, okoki ozala no oza no ndoki te. Toza na deux facettes. Nalobela no banoko et puis nalobeli biso bana, mpo toya mpe bana, toya mpe na banoko na biso. Banoko, botikaka kolobaka, batata mwasi, botikaka kolobaka mabe. Okomona ye malamu, nga na tata na ye tobimaki makila moko te, tobimaki libumu moko te. J'étais en train de prêcher à Bukavu, j'ai dit: yo ozolobake bobimaki libumu moko, malamu obimaki na libumu oyo te. Oh, bongo ngai nasengaki nabima na libumu na yo? Yo moko moto osalaki baexercice makasi pour ke ngai nakota na libumu no nabima, eza faute na nga te. Oh, malamu toya makila moko te, ebongo ngai nasengaki ke nazala na yo makila moko? Donc c'est toi-même qui avait voulu à ce que tozala makila moko, obengi nga toya tokota na relation ya bamakila na yo. Donc pour dire que tokeba na bamaloba na biso. La parole, le parole plutôt s'en va, mais les écrits etikalaka. Donc liloba ekendaka mosika, ekei na bazone oyo biso tozomona te, ekei kovanda na nature. Tu vois, l'heure yo lobi, ekei evandi na nature, eke evandi na bisika ya mabe, ekei korattraper place moko, ezozela mwana wana, ebandi siko kozela ye na baerreur. Soki kaka ye atombe, liloba wana esali nini? Eza lokola ema. Mwana wana aza lokola libende, azozela kaka na mabe. Mabe oyo ya kosala eza lokola ema oyo ekoattirer maloba oyo olobaki vers mwana wana mpo esala ye mabe. Alors batata mwasi, même ata mwana abonga, asalisaka yo te, pambola. Bible ezobisa biso: bénissez vos ennemis. Mwana wana azoreconnaître te ke yo oza papa na ye, pambola ye, po du fait ka kaka ta ntango ke bato bazomona ye bien, eza honneur ya famille. Pambola ye, yebisa Nzambe akutana na ye. Nzambe moto akochange motema mwana wana oyo azonyokola famille na bino, noko, tout ça, tout ça, tout ça. Le cœur du roi, c'est entre le main de l'Éternel. Motema mwana no wana omonaka aza makambo makasi, esimbami epai Nzambe. Motema ya cousin, plutôt neveu na wana omonaka akabaka te, asalaka nini te, akenda poto, akenda wapi, atindelaka eloko te, namema ye na poto, akoma kofinga ngai, ngai nalongolaka neveu na ngai wana na ye ana États-Unis, makambo asala ngai okondima te, esimbami epai ya Nzambe. Yo pambola ye kaka, loba: Nzambe, pambola ye, kutana na ye. Mokolo Nzambe akutani, esa nini? Échange na ye. Kote na biso bana, biso bana, moi je vis des enfants baofinga papa, aofinga mama na ye comme ça. Du temps okende kolongolisa no bazemi te. Oui, bien sûr, tu n'as pas fait du mal, oza na ndumba te, tout ça, tout ça, tu as grandi, mais maloba na yo vis-à-vis ya baparent na yo, maloba na yo oyo obimisaka, parce que yo moto olesaka papa no, okomi monaka yo okomi papa, ya komi mwana papa, ata aza akomi koko, azosala nini, c'est toujours mon papa. Voilà pourquoi moi je dis: j'aime beaucoup mon père, le papa Michel Mokwa. Michel, te fait tu vois en passant. Eh, Mon papa, je l'aime beaucoup, même ata komi ndenge nini, c'est mon père, tu vois un peu. Tozala bamaloba, toyeba kopese liloba nini ozolobela papa na yo. Yo komona kaka olobi, ata papa nalobi eloko te, mais tout est écrit na likambo oyo Nzambe aloba na 10 commandements. Nzambe asi apesa yango, evanda. Nature esi eyebi ke Nzambe aloba boye, aloba boye, aloba boye. Ngai nalobaka yango, etumbu ezalaka nini? Ezalaka makambo oyo Nzambe asi alobi. Alobi ke tosa papa na yo na mama na yo mposana oumela na mokili. Ekenda, efanda na nature. Maintenant, lorsque yo otosi papa na yo te, ofingi papa na yo to ozo ata ofingi te, mais tu commences à prendre l'autorité plus que ton père. Mama Tifani, mosusu babetaka mpenza, azonguma mpenza makofi. Wana kutu c'est plus grave. Mais tokende kaka na oyo moto akomona facile, parce que tu fais manger à ton père, tu donnes à ta maman à manger, tu donnes à ta tante. Maintenant, tu veux avoir l'autorité à la famille, tu veux te mettre au-dessus ya papa na yo. Donc papa kita yango nina baloso yango nazo yango biloko yango nazo, tu commences à voir déjà au-dessus. Comme neti parent. Parent bango bakomi bana, c'est déjà un danger pour toi. C'est déjà, même so opesaka bango ya kolia ntongo, midi, pokwa, yo nde moto otindelaka bango mbongo na Western, zonga toujours nani? Mwana. Moi, un autre jour, pour donner l'exemple, je suis allé chez mon père rendre visite à mon papa. Arrivé là-bas, j'ai trouvé mon grand frère, mon grand frère plutôt. Là, on a commis boye et tous, ils étaient contents, tu vois. Nakuti baya na ngai, tout ça, tout ça, tout ça. Là, on a eu papa mba moko ayebisi grand frère na nga: "Telema, Fania van." Non, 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 pourquoi? Je suis enfant. Soki place eza te, na ovanda na mabele. Pourquoi ya telema, nga na vanda? Nga naza leki ya mosika. Tu vois un peu. Donc, et puis deuxièmement, tolukaka kos'effacer na bafamille wana. Na olobela yango so na contexte, j'attends la question. Kos'effacer nde Matifani esilisaka mwa partie wana. Kos'effacer comment? La famille est sacrée. Komilongola? Te, komilongola te, koluka komi kose briser, kose nayebi te, kobimaka liboso te. Kobimisa motu. Yo mwana okóma kaka yo, parce que yo nde moto oyebi kokoma bafrançais milai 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 milai. Soki baza na yo kaka ninga ndenge français bakomi mabe, lettre libala yango batie mabe, tout ça, tout ça, tout ce que tu fais aujourd'hui, ça peut retomber aussi. Eza neti oluka batia yo ka. Lorsque baotia yo ka na makambo ya famille, yeba yango déjà ke tu auras encore de problèmes. Oza no na famille, tu es bien avec tout le monde, mais effaçaka aire moko boye. C'est un peu ça en quelque sorte, ma maman. Merci. Internet eza ngonga, tozokende sikoyo na deuxième partie na biso. Mpe mituna kotuna eza ebele, mais compte tenu ata na biso tokende ete na mibale, tokosala yango mpenza prochainement, émission mobimba vraiment na thème moko moko. Sikoyo tokotuna ete na mibale oyo nalobelaki, phénomène oyo bilenge mibali soki bakutana mwana mwasi, une fois banouer barelation na bango, bilenge mibali bazaka kokangama, c'est-à-dire kotingama, basala nanu je ya kukulu elombe na bana basi, bateste nanu soki aza moto akotaka avandimisa misolo na ye nde kolakisa na bayi na yo lokola elenge mobali, mpo eza phénomène eza toza kodéplorer yango mpenza na Kinshasa mikolo. Maman, merci beaucoup d'abord pour la question et j'apprécie beaucoup plus. J'attendais toujours à ce que maloba oyo mama Tifani aloba, alobi ezongelanga mpona meka mpe kobooster, mais nayebi ke mbala nsima Tokosala émission moko spéciale vraiment. D'en parler, puisque c'est très important aujourd'hui. Moi-même, na makambo mama alobi, naza exemplaire. Oloba mwa moke. Mwa moke, je vous dis, maman, par rapport au respect, nga nasilisi, nazwi diplôme à gradué avant mon père. Papa na nga, oui, nga nazwi gradué, c'est-à-dire je suis l'aîné de la famille. J'étais le premier enfant, donc première personne na famille na ngai, na ndako na biso, akozwa diplôme à gradué. Mon père est venu après moi et matisanga mapeka te akoloba: "Ah, vie." Non, je me suis dit: il est père. Aujourd'hui, je me dis licencié, mais mon père est encore sur les chemins, azo apprendre. Ah bon? Ouais. Donc, il y a des choses. Moi, je me dis, il y a un problème à l'éducation. Pour revenir, résumer tout ça et revenir à la question que vous m'avez posée, il y a un problème à l'éducation. Moi, je me dis, il y a pas si, pe mawa, de voir réellement ce qui se passe dans notre pays actuellement, surtout au sein de la jeunesse. De voir un jeune, olingi mwana mwasi, il faut kaka bosala nanu ekobo, si je peux le dire. Tozala vraiment beaucoup plus basé sur la Bible. Vie na biso eza na bavaleur. Toute femme, nga nalobaka, une femme normalement qui sait se respecter, elle doit d'abord savoir garder sa virginité. La valeur d'une femme, c'est sa virginité. Si aujourd'hui une femme, po mwana mobali yango asombelako savon, asombelako mafuta, apesako mbongo, il faut que tu donnes ton corps. Tu dois savoir que eza c'est une maladie, c'est une folie, eza mbindo. Si je peux le dire, biloko ya soni, puisque ça ne valorise pas la femme. Moi aujourd'hui, j'ai été victime, maman. Lisolo ya malonga mpe ya kitoko eye mama e agence Casa Peniel Fret eye mpo na bino bato oyo nyonso bozali na mboka ya France, bato oyo nyonso bozali na mboka ya Allemagne, bolingi bobeta masolo na bato ya Angola, bolingi botinda biloko ekoma na Angola na ntango elongobani mpe na mobimba na yango, ezali kaka agence Gaza Penuel Fred. Tinda mbongo na yo to mpe tindela bandeko mbongo na biloko na Angola na agence Penuel Fred. Eza kaka mpo na bato bazwami na France to mpe na Allemagne nde bakoki kotinda na Casa Penuel Fred mpo biloko na bango ekoma mobimba na Angola. Yoka lisolo. Pour tout contact, appelez. Bienvenue à tous na Casa Penuel Fred. No comment. J'apprécie ma mère. J'ai toujours prié à mon Dieu de me devoir une femme comme ma mère. Puisque ma mère m'a donné une éducation, maman Myriam, maman Tiffany. Et, en fait, elle ne m'a pas permis à ce qu'elle pousse à la même avec une fille. C'est-à-dire, moi j'ai eu cette idée-là de draguer une fille à l'université, vous pouvez imaginer. C'est pendant que je suis à 4e, donc moi je suis à 4e, donc il faut draguer moi à moi aussi. Moi dans la 3e, je draguer moi à moi aussi. Moi je n'ai pas connu ça. Moi la première, déjà moi likango nemo babenga na tu es où? Après ba téléphone c'est comme là. Bana bazo komela na moi je n'ai pas vécu ça. Mes parents ne m'ont pas vraiment ba permettre nga jamais na pleka biloko wana. J'ai aimé une fille et cette fille-là, vous savez comment elle m'a traité? Elle pouvait venir avec mon éducation, je ne pouvais pas savoir que moi c'est na pesa ta bisou. Non, je sais que le corps d'une femme, encore même encore, est sacré. C'est-à-dire le corps qu'on a aujourd'hui, pour na changer en mona moi, c'est-à-dire c'est la femme, oh, d'abord, andimi ko épouser vision nanga. Et ko bana ndenge nini? Ce n'est pas encourageant, maman. Et ko bana ndenge nini, moi na mwasi, ngai moi na mobali, pardon, tel que je suis na lingua mwasi, je ne connais pas d'où elle vient. Parce qu'il faut que ça prenne d'abord le temps. Naye ba état d'âme naye. Après naye ba koma, tokobongisa, na bimie pas na bango, puisque je dois coucher avec la personne qui me connaît, que je connais. Oh, ezo salema, ce n'est pas ça, maman. Donc, la sozo bango posa na plateau, c'est na 21e siècle. Non, vous savez, Balobaka. C'est l'exception, hein, si le master que tu dis là est vrai, vraiment. Vous savez, maman, chapeau. Les jeunes au Basala Kamakamboana, en tout cas, ils sont maudits. Et Bazo Boma déjà à venir na bango, touti koloba awa, na maman Tiffany Tolobi. Ce que nous faisons aujourd'hui, ce qui biso tokozwa yango te. Oyebi pourquoi bana basi ebele ba jeune, bilenge lokola biso, miso basilisa ba classe te, misusu lelo, a réussi ça na vie te, pourquoi? Puisque ba parents na ye, basala bêtise ebele na vie. Et l'enfant, quand elle est venue, bon, prenons le cadre ya mwana mwasi, quand elle est venue sur la terre, azwi mpenza maîtrise ta kolanda ta nzela ya Nzambe. Aujourd'hui, ayebaka na ye te. Mwa mobali nyonso nakutanaka na ye, esimbaka te, nazwaka bazemi. Yo oyebi pourquoi? C'est parce que ton esprit était déjà souillé. En commençant déjà par les parents, moi je trouve que c'est question d'éducation. Puisque parents nyonso, tango ozobota mwana na ye, il faut déjà savoir kolakisa mwana. Et aussi ba parents, mama, bino bozosunga biso pete. Côté na bino. Je viens, bien que nazo jeté ba pot de fleurs à mes parents, mais ils m'ont pas. Natikala komona te place papa na maman bafani bazoyebisana, je t'aime ma femme, je t'aime. Natikala komona te. Natikala komona te. Ndeko Larsen, nakozongela yo. Maman. Nakozongela yo. Oui. Mama Tiffany moko a, bakoma kobenga yango phénomène buka lelo lamba lelo. Osoyoka yango. Donc ozwi fille na 10 heures, au plus tard 15 heures bosi bokende na bokende ya na hôtel bobimi. Réaction. Bon, maman Mariam, toza poto condamné mutute parce que eza soki tobito bandolobela maman Mariam pardon na sengo tiango épisode premier de trito kende Eza parce que vaste eza sujet. vaste sujet. On va en revenir encore. Buka lelo lamba lelo eza phénomène moko photo pesa faute na nani, à qui la faute? Mabe ya nani? Donc oyo kopesa nani faute? Non, faute eza ya mutute. Buka lelo lamba lelo ekomi pona nini? Ekomi lelo toloba nini? Vie actuelle. Dis-moi un peu na ndako oyo papa azoloba na biso ba français ebele ebele. Mais Akendaka mosala, alesaka ne biso te. Nga moko mwana mutu nasombelaka biloko na ngai, namisombelaka babiloko na ngai, tout ça, tout ça. Qu'est-ce que tu attends avec cet enfant là soki olakisi ye Nzambe te? Parce que l'héritage que le parent bamona batikela bana ezali nini? Bafrançais milai milai, atangisa ye na baekole ya bien, tout ça, tout ça. Moi, je pense que héritage ya malamu parent akotikela mwana eza koyeba Nzambe. E tokende no epa bato yango mpe oyo baza kose prétendre to mpe toza kose prétendre toyebi Nzambe. Kota na baeglise. Si aujourd'hui les gens qui font des dégâts, ce sont des sœurs et des frères en Christ au sein de l'église. Le monde maintenant ekomi na église. Donc monde eza na église, ekomi na monde. Na monde. Topesa faute epa banani? Eza na bafamille mosusu, parent alobi, mais totala nanu vie oyo tozovivre actuel. Mama, misala eza te. Parent nini akolobela mwana oyo ye azolesa na ye te? Mwana moto azolesa. Mama Tifani, moko wana azokata o mokie. Tozolanda basérie ya batémoignage na yo awa kaka na Le Nazaréen, orpheline de mère. Bandeko, boyebi témoignage wana Tifani moko, bozolanda yango. Pourquoi okotaki na vie wana te? Obikangaki. Yango naoyebi biso, mama Mariam, nazoyebisa yo ke Parce que le c'est comme si lokola baparents baza kokoka badevoir bango chez les enfants te, les enfants peuvent faire du n'importe quoi. Mes parents m'ont montré le Seigneur dès le bas âge. Je dis ça. Le problème aneki, il faut baparents balakisa bana nzela ya Nzambe. Eza nanu, eza moto mosusu balakisa ye Nzambe, mais esimbi te. Il faut ozala mpe na plan ya Nzambe. Soki oza na plan ya Nzambe, Nzambe akolekisa na bakomba oyo etali makambo na yo. Akolekisa te na makomba okende ozwa zemi. Ngai naza na baplan okende basente yo te. Nzambe aa na plan teke basente la princesse po akofa éduquer le mosusu. Bato ebele aa na posa ke oleka nde na vie ya koniokwama, aza posa mono na bazemi basenta te. Mais eza bato mosusu mpe Nzambe mpe aza na alekisi na nzela na mpo eteya ye mpe ateya bato mosusu. Tala ngai, na basentaka ngai mpa mobala wanganaka ngai, naniokamaka, nakolaka na vie ya pasi na popo ya zemi. Mais par là, mama Mariam, faute eza ya bato ebele. Buka lelo, lamba lelo, mpona bajeune fille eza phénomène moko esalaka pasi. Mama Mariam, kende lelo ba place ya ba. Un autre jour, j'étais en train de venir avec ndeko ayebisi nga: tala, tala bachel, tala bato ya ndumba ekomi partout. Mama Mariam, phénomène wana ekomi. Tala, ezalaki ya liboso, ezalaki oyo bisika oyebi ke okoki ekuta mwasi ya ndumba. Mais yaka lelo na ville ya Kinshasa, on dirait ekomi na baboutique. Pendant que baeglise eza kofongama ebele, babar ezofongama ebele, bahotel ezofongama ebele, bakuzu efongama ebele, basecteur mpe ya basi ya ndumba ezofongama ebele. Natuni boye: basalaka bango ndenge nini? Bayebisi ngai bapesa bango ka ba 10 dollar. Ah non, est ce que nakoki oyokana nete napesaka ata 10 dollar? Babi akoyoka yo te. Tifa, omoni, so opesi ye 10 dollar, akozonga na eza molimo déjà elati. Mama Mariam, nalela, nalelaki. Pourquoi? Bayebisi nga so ekomi bakitisaka prix par rapport ya baheure ndenge eza koavance. Donc ti tokóma 5 heures, ti 6 heures, 5 heures, bapesaka ya niongo ngabi. Tina 500 francs, matifani moko. Donc so ekomi ba 5 heures wana, bando belela ya niongo, ya niongo nga ba mwasi. Parce que soki tu ne connais pas, je dirais na basœur oyo balobaka ke aobuka lelo, babuki lelo, balambi lelo, ils peuvent dire: non, je le donnais pas pour l'argent mais pour l'amour. Détrompe-toi, détrompe-toi, ozomikosa. Bolingo nini oyo ekoki otambwisa mutu na bêtise? Soki osali yango par amour, sache que tu l'as fait par bêtise, ekorattrape yo. Par amour ya quelque temps kaka, boyebani nano malamu te. Balingi yo kaka lelo, moto oyebi te, tout ça, tout ça, tu parles. Ale lere okei wana, obi napesaki kaka na bolingo, na bolingo. Tu sais, na seconde oyo kaka osala na so 30 secondes, so 30 minutes, maladi nini okoki kozwa, esprit, baesprit nini okoki komiya komilatisa na nzoto kaka na 30 minutes to 30 secondes wana. Yo olobi osala yango na esengo, ya esengo nani? Ya mutu mpo osepelisi na yo mutu. Mama Mariam, bafaute eza ya bato ebele, eza aussi faute ya société ya mboka na biso. Conjoncture, mama Tifani moko, nalingi obetela mwa sete mokende ola scène mpe malano. Oui, ezali mpe problème ya conjoncture ya ndenge mboka na biso ezokendele. Eza vraiment mpasi oyo tomona bato ya bamakambo yango ekomi un peu élevé par rapport ya ndenge ezalaki na kala. Ekomi un peu élevé parce que conjoncture eza mabe, eza mabe, pasi, et puis contrôle eza te. Aujourd'hui, mama Mariam, dans notre pays, mwana azokota hotel na uniforme. Okala. Okala ezalaki te. Mwana okende bar na uniforme, avandi, bazwi mwana auti osisa examen d'état. Kala mingi te tokozala na bato ba examen d'état. Kende na babar, okokuta banani? Bableu blanc na kati ya babar. C'est eza faute ya ya parent te, ya société, parce que lorsque parent atindi, ayebi ke mwana nanga akesa nini, examen d'état. Mais ekomi sikoyo charge ya nani? Ya l'état. L'état na biso sikoyo amoni mwana na uniforme na ba asali nini, atiki. Topesa esu faute na nani? Na église. Aujourd'hui, l'église bakoma te biso kaka bokobala, bokokende liboso, bokosala nini. Mais est ce que bobangi Nzambe ezoteyama na kati na église mpo ezongisa babongo na biso ezonga normal ke ete te? Parce que lelo lokola bapasteur bayokama mingi, bapasteur bayokama mingi epa bandimi, lokola bayokama mingi, fo bateyaka mpe mwa basanctification wana esalaka mwa bien. Mama Maria, mpo ata nalingi nakende, loba pasteur na nga alobaki, mpo aujourd'hui nous avons pasteur na ngai na pasteur na ngai te. Bon, lorsque oteya biso mwa sanctification wana, nalingi nabeta mwa libaku, balambanga lelo, ah, pasteur na nga alobaki. Tu vois un peu, ce sont des choses, des sujets qui sont aujourd'hui tabous, ezolunga kolobama te na baéglise na biso. Donc je dirais que la faute, c'est la famille, c'est l'église, c'est aussi la société. Ok, mama Tifumunga, merci pour ton intervention. Ndeko Larsen, okotaki koloba kala mingi te lolenge yo okolaki katikati ya papa na mama, kokosala makambo. Mais pour les autres qui en font, ekomi condition sine qua non mpona mwana mwasi aya na ndako, bapesela dot, il faut d'abord komeka soki akobota ou pas. Ouais, maman, ce n'est pas, vous savez, si Joseph, nazopesa exemple, eza apparemment c'est trop banal, mais ça éduque. Soki Joseph ameka un peu kobeta mwa penalty na Marie, aujourd'hui on ne pourrait pas être sauvé. Peut-être ekai ozala mpenza mwa blocage moko makasi, scandale. Tokolobaki ezalaki plan ya Nzambe, oui, mais Dieu, quand il alobi : « Créons l'homme à notre image pour qu'il domine toutes choses sur la terre », c'est-à-dire nous sommes les représentants de Dieu sur la terre. Na nyonso biso tozosala, c'est-à-dire nous sommes représentants de Dieu. Connaître son identité. Lelo nalobake non, puisque mwasi oyo nga ta nayebi te est ce que akobota, abotaka ou pas, nakende komeka. Non, Dieu ne m'a pas envoyé pour essayer. Dieu m'a envoyé pour bien faire les choses afin d'hériter le royaume de Dieu. Oui. Donc moi je me dis, eza problème ya éducation. Mama Tiffany auti koloba bien que na boyi na nga kokota mpenza na mozindo, puisque ekolanda na bavacation. Basérie. Je n'ai pas voulu vraiment beaucoup plus centrer sur ce que maman a dit, mais nazo appuyer kaka mo moke appel na baacteur ya éducation. Mais nous devons savoir aussi, malgré les acteurs de l'éducation, l'État atikala kobota moto te. Jamais église abotaka mbala moko, église aboti mwana. Non, le problème, c'est d'abord la famille. Moi là, nous tous ici, nous venons de quelque part, bien que toza na bapapa na biso lelo ya molimo. Olobi daddy, avant que daddy soit, avant que daddy me connaisse, après Dieu, c'était mes parents. Je viens de quelque part. Il faut que racine na nga d'abord encadre ngai. Soki naza bien enraciné à la maison, je viens à l'église, église mpe encadre nga, l'état, société mpe encadre nga, je serai un bon citoyen. Mais ezosala pasi mpe mawa de voir aujourd'hui les jeunes, nalingi mwana bato kaka lelo lelo, donc aussitôt nalingi ye, il faut tolala na ye. Non, mais je me dis, ces jeunes gens là, bajeune lokola ngai, bajeune lokola ngai, moi je vous assure, je suis des témoignages, puisque moi je ne peux pas vous prêcher des choses oyo nazotanga, mais je vous prêche des choses que moi-même j'ai vécu. Moi je vous dis, bana basi mpe baza mabe, parce que moi j'ai été traité, vous savez maman, j'ai été traité de tous les mots. Moi j'ai été traité de tous les mots. À l'époque, moi j'étais en deuxième graduat à l'INA. Moi na mwasi moko nalinga, nalingi ye, nalobi : « Ah, en tout cas je dois quand même, nazokola, namoni mwa biceps ebimi, je dois quand même affronter une fille. » Une très jolie fille, je vous dis. Mais esalanga yango bien que esalanga pasi, mais Dieu ne voulait pas que je passe par là. Qu'est-ce que la fille, ngai moto akotisanga na restaurant, je suis un villageois. Moto akotisanga na restaurant. Non, non, je suis un villageois. Je suis un villageois du Kasaï central. Ah bon? Mais c'est une fille qui m'a amené dans un restaurant en ville. Mwana mwasi na mbongo na ye, amemi yo pas, est ce que on peut manger? Toke, tolie, nalie mpenza bahamburger wana. C'est une fille qui m'a acheté, je dois être clair, c'est une fille qui m'a acheté. Mais qu'est-ce qui est arrivé après? La fille me dit, moi mosa omobenda omozonga mwa nsima. Oh, qu'est-ce qui ne va pas? La fille me dit : « Je te trouve comme moi, en fait tozaka ndenge moko, puisque je ne te sens plus. » Je me suis demandé : « Tu ne me sens plus comment ? » Alobi : « Mais je ne te sens plus comme tous les hommes. » Je me suis rendu compte que non. Et là, quand j'ai même demandé aux amis, qu'est-ce que les amis me disent? Ils disent : « Non, oyebi ba oyebi kocuba te. » Je dois être, non, il fallait déjà tokendaka na barestaurant, après restaurant tomati soki wapi, toki kotosala. Non, je me suis dit, selon baprincipe na nga vie, je ne peux pas vraiment. verser ma semence sur une femme que je ne connais pas. Non, c'est une folie. Pourquoi? Puisque mon lendemain en dépend. Moi, j'aimerais ce que oloba mpona bajeune misusu ozolobaka mingimingi na part na Nazopesa baexemple na ngai pour que ekoma te ke balobaka kaka boye. Non, bajeune, chers jeunes, nous devons savoir que jeunesse, Satan était tellement malin. Bajeune voilà, je m'adresse vraiment aux jeunes. Satan aza très malin a trouvé que non, c'est nous qui allons construire ce pays. Lobi monde ekozala renversé. Mission oyo vraiment Nzambe alobaki ke no tokorenverse Satan, tokonyata ye. Baparent na biso, baancêtre na biso basala yango te puisque batika biso. Nous devons savoir comment vivre mpona korenverser yango. Maintenant, pour le renverser, Satan a trouvé que non, mpona kokisa mission na nga bien, il faut natinda esprit wana c'est la jeunesse. Au sein de la jeunesse lelo, olingi mwa mwasi, buka lelo, olingi kaka lelo na victoire, bokoma na kapela boye pa, il faut bokota kuzu. Tu sais, maman Mariam, Oui, nakopesa mama, nakopesa maloba, otya commentaire sur oyo ndeko Larsen auti koloba. Vraiment, maintenant je te permets. Bocomprendre, mesala koanime posa kaka aloba, aloba, aloba. Bien aimé, oui, tozokende. Ça fait un peu trop mal parce que les gens, oui, tozochite, eza sujet tokolobela, bolimbisa bandeko. Tu sais aussi, les gens na génération tozali, nous les jeunes ou bien le jeune, bazozwa sous valeur ya sexe te. Tala nanu ndenge tokomokende na vitesse au monde eza kokende, modernisation. Dis-toi, aujourd'hui barabaisser sexe mpona olakisa ke sexe ya eloko te. Ekomi inutile, eloko oyo Adam asiliselaki maloba na jardin d'Eden. Voilà, donc Satana alukeli yango baméthode mpo alakisa kaka mutu ke sexe ya nango eloko te, baréduire yango en 20. Comment basaleli sexe ya bagarçon? Mwasi ata boyi na ye, nakoki komisala ngai moko. Mama Tifani, bapoupées mpe ebimi mikolo. Basali bapoupées ya bafille. Mobali mpe oloba nini? Petit oyebi lisolo bapoupées? Oui, je sais, bazosala bamasturbation, bafellation, tout ce sont des esprits. Non, mwasi mpe akoloba nini? Mobali mpe aloba nini? Petit, pesa ngai nzoto. Soki aboyi, oboyi na ovanda na popi kutu azali. Siko yo moko ozomona ke na popi na nga mutu popi, donc vomi kutu na mipesaka puta baoti mbanda popi, oza mutu akomi mbanda ya mwana popi. Alors mama Mariama, nakosukisa boye mpona koloba ke aujourd'hui les jeunes, le jeune homme cherche de femmes entre guillemets vierges. Aujourd'hui, les jeunes veulent essayer pour savoir si la femme peut mettre, elle peut mettre au monde, mais azoko essayer parce que azobanga ke oyo mosusu asalasala trop, oyo alekisela ntango, soki akoti na ndako oyo mosusu makambo na asala na esimba te mpa nanga, azotante. Mais nani asalisi fille wana trop? Eza kaka mwa ndeko no mobali moto asalisaki yango. Tu vois ke tozokende koluka na bisika oyo biso moko tobebisi. Ozoluka ke nameka, mais okomeka, okokute vierge. Lisolo ya malonga mpe ya kitoko eye mama e agence Casa Peniel Fret eye mpo na bino bato nyonso bozali na mboka ya France, bato nyonso bozali na mboka ya Allemagne, bolingi bobeta masolo na bato ya Angola, bolingi botinda biloko ekóma na Angola na ntango elongobani mpe na mobimba na yango, ezali kaka agence Casa Penuel Fret. Tinda mbongo na yo to mpe tindela bandeko mbongo na biloko na Angola na agence Penuel Fret. Eza kaka mpo na bato bazwami na France to mpe na Allemagne nde bakoki kotinda na Casa Penuel Fret mpo biloko na bango ekóma mobimba na Angola. Yoka lisolo, pour tout contact, appelez. Bienvenue à tous na Casa Penuel Fret. No comment. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe alona.